Bato babunda na papa Etienne Tshisekedi na ville ya Kinshasa. Mubake aza mpe na parti politique UDPS ya peuple, oconsulte ye te. Là, c'est plus le gouvernement d'union nationale, ezali gouvernement ya union sacrée bis. Bosaka na peuple congolais te. Nga aza prophète surnaturel. Président asali malamu, président abimi libanda na kozongisa na nzela. Bazolinga kotika te peuple congolais. Premier malheur à Congo eza AFDL. Donc AFDL akoti, Mobutu akei, c'est ça le premier malheur. Toloba yango biso nyonso. Mais le deuxième malheur à Congo, élection 2018, yaki nango théâtre. Fayulu, tu n'as jamais gagné les élections. Président Félix, vous n'avez jamais gagné les élections. Mwamba te, soso yango batie, balambi yango na mosaka te. Soso yango balambi na malumbalumba, na bakoni, na banzolu ya bakishi. Soso ezotambola, babengaka yango nzolu ya bakishi te. Mais ntango batie malumbalumba, ekomi masolo mosusu, ekomi basacrifice. Tokolia yango sans fufu, sans kwanga, sans eloko ya pamba. Ntango tozolia, tozomela masanga baluba chibuku. Ntango tosisi kolia yango, mundele alongola yo na pouvoir. Voilà le plan des hommes blancs. Alors lelo nabandaki komituna ce qui se passe dans les nominations na armée, na police, ce qui se passe na mboka na biso. Tosali bainvestigation, tosali baétude, komona makambo. Nakosenga na monsieur le président otenir compte na maloba oyo. Monsieur le président, otenir compte na maloba oyo. Monsieur le président, peuple congolais. Bokota na bapalin, badiaspora, bokota na bapalin, bakombata, bokota na palin, bacongolais boza monde entier, na 5 continent, mokili mobimba, bosabone na Congo Dialogue. Info ya sur eye kopesa masolo. Dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana biso nyonso bacongolais toza na monde entier. Tosabone na Congo Dialogue Info. Esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie, Francine Ngembe. Bonjour, bonsoir na peuple congolais. Wa bino défenseur ya patrie, le prophète surnaturel MB Élysée. Pour l'amour d'Afrique, mon continent, je n'aurai point du repos. Et pour l'amour de ma patrie, la RDC, je ne me tairai point jusqu'à ce que la libération apparaisse. Naye tosolola. Peuple congolais, nalobelaki bino le 31, il y a eu nomination d'un Rwandais Tutsi kuna na Tanganyika. Balongoli un général congolais de père et de mère, batie colonel rwandais Tutsi na Tanganyika. Ndenge basalaka le 13 janvier, balongoli général congolais de père et de mère na Bukavu, batieli biso général Gasita, auta na brassage, auta na mixage rwandais Tutsi. Bukavu ekweya, ekweya. Même mode opératoire. Alors toye komona le 2, aujourd'hui c'est le 3, toye komona le 2, balakisi biso RFI, mensonge monene. Ce monsieur de Nanga asengi peuple pardon, asengi mesure de grâce, atiki baarme. Peuple congolais. Ezalaki mpona deux raisons. La première raison, balalisa peuple congolais pongi. Nayebisaka bino, je suis un officier de renseignement. Balisa bino peuple congolais pongi na nomination ya colonel rwandais Tutsi oyo na Kalemi. Deuxième raison, baye koteste peuple soki réaction na bino ekozala nini. Eza poisson d'avril te, baye koteste bino. Ezali théâtre monté par les Rwandais Tutsi. Baye koteste peuple. Gouvernement ekutanaki vendredi passé na Qatar na M23. Sikoyo akokutana na AFC, akokutana na M23 le 9. Esi bango basengi brassage, mixage mpe partage ya pouvoir. Président azwi bapression ya baoccidentaux, andima mpo guerre oyo esila, mixage na brassage na partage ya pouvoir. Yambo na continue, naye na rappele mokonzi ya mboka ce qu'il avait dit, ngai te, ce que le président avait dit. Je ne veux pas discuter avec des pantins. Les pantins ne vont jamais parler de leurs problèmes. Les pantins, quand ils sont en face de vous, ils vont répéter le message de leur maître. Alors, tant qu'à faire, je préfère parler avec leur maître. Et quand vous avez vu, nous avons parlé avec leur maître. Nous sommes arrivés au 15 décembre. Qu'est-ce qui s'est passé? Il a fui. Dialogue, oui, je veux un dialogue, mais dialogue pour qu'on foute la paix définitivement à mon pays, qu'on nous laisse évoluer tranquillement vers notre développement. Je ne veux pas de dialogue pour qu'on se retrouve encore avec des brassages et des mixages qui, dans quelques années, vont donner encore lieu à des guerres. Nakosenga na monsieur le président otenir compte na maloba oyo. Monsieur le président, otenir compte na maloba oyo. Monsieur le président, peuple congolais akondima jamais brassage, akondima jamais mixage, akondima jamais partage ya pouvoir wana. Soki le 9 gouvernement oyo tindi bayokani brassage, mixage, 26 provinces, peuple akobima na nzela. Soda moko te ya Hitler, lietina moko te ya Hitler, ata asengi pardon, balimbisaka ye. Crime de guerre, crime contre l'humanité, génocide, balimbisaka yango te na politique. Oyo eza église te, eza église te. Plus de 100 000 personnes tuées, des femmes, des hommes, des enfants violés. Basali crime de guerre, crime contre l'humanité. Bateste bino. Bato ebele bayebisi nga ezali poisson d'avril. Bateste bino. Batala soki bokoloba nini. Peuple congolais, soki boyoki le 9 gouvernement ndimi kuna na Qatar, mixage, brassage, peuple telema, bima na nzela. Biso nde topesaki président Félix pouvoir, to récupérer pouvoir na biso, po tokondima ya eloko oyo te. Sun City 1, Sun City 2, brassage, mixage esalama. CNDP, brassage, mixage, partage ya pouvoir esalama. Nini lisusu? M23, brassage, mixage, partage ya pouvoir esalama. Président bolandi ye ndenge alobi, mais aza kosubir. Bapression ya bamindele oyo bazali toujours na Paul Kagame. Ngai et peuple congolais, monsieur le président, tokondima yango te. Soki yo bapousse yo na bamindele, pasi ya Congo ezali brassage, mixage, partage ya pouvoir. Banda olobaki okochange constitution, ta ndenge malheur ekoti na mboka, baaccéléré bitumba mpo bayebi ke soki changement ya constitution balali. Et peuple congolais, esika nyonso ozali na moka, bozwa video oyo ya RFI liseki te. Il y aura brassage, mixage, partage au pouvoir. Balobi oh non, soki boboyi brassage, mixage, mais ba gracier bango. Peuple akobima na balabala. Les oyo esalama na 58 eza moke. On ne peut pas kogracier moto asali crime de guerre, asali crime contre l'humanité et génocide. Tolingi biloko wana te. Maintenir position na yo. Des élections 2019 23 ozwaki 73% 34,34. Lelo monsieur le président nayebisa yo oza na 90% ya population congolaise bazali nsima na yo mpe balingi yo. Mundele ayebi yango, alingi aforce yo ondima brassage, mixage mpo 90% wana badésavoue yo, otikala na 10%, mundele alongola yo na pouvoir. Voilà le plan des hommes blancs. Alors lelo nabandaki komituna ce qui se passe dans les nominations na armée, na police, ce qui se passe na mboka na biso. Tosali bainvestigation, tosali baétude, komona makambo ezoleka na mboka. Bandeko mosusu bazoleka, bazolela. Bandeko Mobenga alekaki, alobaki, akoki koloba na bato. Bandeko mosusu, ndeko Morning Star alobi ya un cabinet, bureau parallèle ya madame Denise Nyakero na présidence. Nous avons fait des investigations et nous avons eu les résultats. 2018, peuple congolais, président Macron, président Trump na premier mandat na ye, batindaki Lorenzo abenga Joseph Kabila na Luanda. Akendaki, bayebisi ke kopostule te, décision bafrançais na décision ya Trump. Il a dit que non, moi je vais postuler, d'ailleurs je vais appeler mes gens baketika candidature. Abi benga, abenga, telefone ezoleka te. Abi ya des appareils baaméricain bango wana, alakisi mpe na baaméricain bango wana, ozomona telefone ekoleka te. Tala badrone likolo ya ndako na nga, bakobeta vieux na yo afo okende. Abangi, abengi bato na ye, yango bomonaki Shadary. Ntango azongi, je fais une parenthèse, na ntango Mobutu pour être président na Rwanda, Burundi, Uganda, baaméricain bapesaki responsabilité na Mobutu adécide soki yo kondima ozala président. Oyo tosalaka baélection ya bathéâtre, décision eutaka na bamindele na butu. Kulutu Honore Ngwanda alobeta lisolo, eza na balivre na ye. Baanglais bayebisi Museveni: kende pa Mobutu, soki andimi yo, okomi président na Uganda. Mobutu aboyaki. Kulutu Honore Ngwanda asuppliaki Mobutu, Museveni ela. Ntango Mobutu akei pour être président na RDC, soki bino politique te, vanda, je dis des choses vraies, il fallait Kagame andima yo. Yango bomonaki président aprêté serment, voyage ya liboso wana après avoir prêté serment, voyage officiel ezalaki na Rwanda. E ntango Joseph azongi, Kagame ainstruire ye: benga Félix. Mais baya na Denise Nyakeru. Bakei bakutani, ayebisi ozwa pouvoir. Moi, tokosala théâtre. Moi, c'est Joseph qui parle. Yo nde oza deja na pouvoir. Paul Kagame alobi yo nde ozwa. Si tu acceptes, voici les conditions. Akei abi je vais répondre. Babengi Fayulu, Fayulu sur place aboya. Et Fayulu akosa bato akutana na Joseph, akutana na Joseph. Kamera ayebi makambo nazoloba. Fayulu akendaki na Rwanda. Ayebi makambo nazoloba, akutana na Kagame, atika kokosa bino. Babengi Félix, notre président élu na deuxième mandat. Pour le premier mandat, il n'y avait pas eu des élections. Il y a qui théâtre, il y a homme politique, Kagame, Joseph Kabila. Fayulu n'a pas gagné des élections, ni président Félix Antoine Tshisekedi. Ezalaki mabongisi na bango. Alors, Félix alobi, j'accepte des conditions. Paul Joseph Kabila alobi, condition ndimi, il faut mwasi na yo mpe azala na masolo. Masolo nini? Tozolamba soso, tozolia yango biso misato. Je parle en parabole. Soso yango ya malu batia mwamba te, soso yango batie balambi yango na mosaka te, soso yango balambi na malumbalumba na bakoni na banzolu ya bakishi. Soso ezotambola, babengaka yango nzolu ya bakishi te, mais ntango batie malumbalumba ekomi masolo mosusu, ekomi basacrifice. Tokolia yango sans fufu, sans kwanga, sans eloko ya pamba. Ntango tozolia, tozomela masanga baluba chibuku. Ntango tosisi kolia yango, komela chibuku, tosali nini? Tobini. Raison pour laquelle, comme qui Félix a accepté que Denise Nyakeru soit là, tant balie ba meli chibuku eza ba parabole babini. Joseph alobi, Paul Kagame alobi boye, qui est le président de la République, Denise Nyakeru vice-présidente akozala na cabinet na ye na présidence. Elle va travailler avec Ruberwa, Bizi Makara, elle va travailler avec Eddie Gambere. Ya omoni Denise a un bureau na présidence parce que sacrifice esalama. Il n'avait pas eu des élections. Qu'on ne vous trompe pas. Loba na yo n'importe quoi, oyebi no masolo te. Masolo nde yango wana. Pour depuis 60, aucune première dame atikala kozala na bureau na présidence. Ce qui esalamaki ndenge wana, c'était pour contrôler Félix. Na 18 ans ya monsieur Joseph Kabila, de son vrai nom, le Rwandais Tutsi, immigré clandestin, na 18 ans na ye, batielaka ye Ruberwa pour la surveiller. Il était toujours ministre. Il était toujours na 1 plus 4, akomi ministre ya intérieur, décentralisation, machin, machin. Ye nde abandaki kosurveiller. Na mouvement na bango ya Tutsi Power, le monsieur Azarias Ruberwa aza mokonzi ya Joseph Kabila. Nayebi mingi. Yango lelo totelemi, tozoloba. Bamosusu bazolela. Président azomona te, président azomona. Président ayebi nini elekaki. Il y a eu un sacrifice. Et maintenant, comme il y a eu un sacrifice, président a déboulonné Joseph, a déboulonné Kagame, bango ba sacrifice wana ezali. Il a fallu, monsieur le président, oluka un serviteur de Dieu, osolola na ye, olobake boliaki bino misato nzoli ya bakishi, bomelaki chibuku mpe bobinaki dansa baluba. Après délivrance esalami, odéboulonné Joseph, odéboulonné Kagame. Yo oke na nzoto, bosalaki biloko na molimo. Bosalaki biloko na molimo. Nzoli ya bakishi balambaka yango na coin ya lupango, balambaka yango na bakoni. Maloba ebima. Joseph Kabila loba, yo loba, Denise Nyakeru aloba. Voilà la force ya Denise Nyakeru. Bolandaka ye na nsima, bomonaki soki ndenge nini azodomine na présidence, azodomine na famille ne biologique, azodomine na UDPS mpe na république na bato mosusu. Comme nazalaki focalisé ya koyeba pourquoi Félix, un homme nde tobengaka ganga film, kinois, impulsif, courageux, azokoka kokwesa Denise te, ya ye impact. Président azwaka pouvoir na pacte, ya impact diabolique, satanique epesa Félix notre président pouvoir en 2018. Et monsieur le président aye kozwa pour élection ya solo na 2023, mais pacte wana ezali yango. Bomoni Joseph azoloba, Joseph azolinga kotika te. Peuple congolais, premier malheur à Congo eza AFDL. Donc AFDL akoti, Mobutu akei, c'est ça le premier malheur, toloba yango biso nyonso. Mais le deuxième malheur à Congo, élection 2018, yaki nango théâtre. Fayulu, tu n'as jamais gagné les élections. Président Félix, vous n'avez jamais gagné les élections. Yango Denise aza na courage mpe force ya koloba, mpo ayebi pouvoir ndenge eyaki, bapacte basinyaki, masolo ndenge elekaki, balie nzolu bakishi, batie malumbalumba, balie cibuku, babini. Ela droit na pouvoir oyo pour contrôler et surveiller les présidents de la République. Alors peuple congolais, totika te. Félix ayebi nyonso ezoleka. Botika na bino kolela, botika na bino koganga. Le président Fatshi ayebi nini ezoleka. Mais peuple congolais, biso tokotika te. Ntango asololaki na Joseph, na son épouse Denise, na ye moko na basololaki, yo na nga tozalaki te. Mboka eza ya bango misato te. D'ailleurs, Joseph, c'est un Rwandais tout. Après cela, Joseph a appelé Vital Kamerhe, balie nzolo ya bakishi, bameli cibuku, babini. Et pour votre information, na bato bayebi te, monsieur président Félix Tshisekedi akangisa Kamerhe te. Le ministre de la Justice ya ntango wana, ye nde afunda mpe bakanga Kamerhe. Bango moko bake na prison kotala Kamerhe, basololaki masolo mosusu etali mbongo. Kamerhe alia mbongo ya programme ya 100 jours. Totika makambo ya bamaison préfabriquée, une cinquantaine millions, mais basaut de mouton, plus de 300 millions ekenda wapi? Kamerhe ayebi esika bakangisaki ye. Yango bomonaka président Félix akokanga Kamerhe te, président Félix akosala boye te, mpo Kamerhe ayebi pacte esalama na président Félix, na Joseph Kabila, na Denis Nyakeru. Félix Antoine Tshisekedi, notre président, ayebi pacte esalama entre Joseph Kabila na Vital Kamerhe. Monsieur le Président, c'est le spirituel qui dirige le physique. Avant odéboulonner Joseph, avant obalukela Kagame, il fallait chercher un homme de Dieu ou expliquer un homme, pas des hommes de Dieu. Homme de Dieu wana, voilà comment j'ai pris le pouvoir en 2018. On a fait un pacte avec Joseph et ma femme à trois, boye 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 boye, oloba te. C'est ça deuxième malheur ya mboka na biso. Soki oza makasi na règne spirituel te, ozali mpe makasi na règne physique te. Peuple congolais, troisième point, gouvernement ya Union nationale. Kaka bato oyo eberande ozoconsulte, bato oyo baparticipa na liwa papa Etienne Tshisekedi, PPRD na Barwandais. Eberande ozo ko consulter ba Mende bato bazali na PPRD. Bangoyi Kasanji bato oyo bapiya bafinga et le président Félix et le père de la démocratie Papa Etienne Tshisekedi, bato ya PPRD ozo consulter bango. Mais monsieur Eberande, bato babunda na Papa Etienne Tshisekedi na ville ya Kinshasa, Mubake aza pe na parti politique UDPS ya peuple, o consulter ete là c'est plus le gouvernement d'union nationale, ezali gouvernement ya union sacrée bis. Bosaka na peuple congolais te. Nga aza prophète surnaturel, président asali malamu, président abimi libanda na kozongisa na nzela lokola prophète Nathan azongisaki roi David na nzela ntango azwaki Bathsheba mpe abomi mobali na ye Uri. Lolenge prophète Michée aloba bosolo. Non, Eberande, yebisa président Félix bobengisa mpe Mubake te. Komba papa Etienne Tshisekedi ekende kaka boye. Toza na ba professeur Vangu na Afrique du Sud abunda, toza na ba sans rival abunda, toza même na Mubenga, boko consulter Mubenga, c'est un intellectuel. Na poto bato bazali yango bomoni AFC akomi kozwa ba combattant na poto, c'est la frustration, bakomi délaissé. Wakancha ayaki na Kinshasa poste Didier Budimbu, hein? Na bato mosusu batanga te, bopesi bango ba poste. Mais bato oyo babundi na UDPS baza na poste te. Bocontacte ba Congolais, bocontacte Mubake si réellement c'est le gouvernement de l'Union nationale. Pourquoi discrimination? Pourquoi discrimination? Ya nini? Discrimination ya nini, Eberande? Le président nous a dit AFC sur Joseph Kabila. Les pro Joseph Kabila, bah, on est dans l'armée. Ba pro Joseph Kabila, bah, on est dans le gouvernement. Et les Congolais comme Mubake, à cause d'un dire Kabila président, non. Bolingi ko sentir bango te. Bon, siko mboka ngo ekei liboso ndenge nini? Tokoyoka na ndenge nini? Du fait que président akutani na Kagame ekoki te, esengi siko gouvernement ke akutana na AFC, akutana na M23. D'ailleurs, il y a maintenant une rébellion ebimi susu na Est, toujours Paul Kagame, l'homme invisible. Merci na Paris oyebisaki nga M24 bapesa nkombo mosusu. Merci l'homme invisible, un ancien de CNDP, un ancien de M23. Mpo na nini baoyo bakozala gracier? Kagame alobi ata bakozala gracier, nasala susu rébellion mosusu. Résolution 2773 eza violé. Balobaki to ba, RDC bakende na SADC, bakende na EAC, c'est-à-dire accord ya Nairobi na accord ya Luanda. Accord ya Luanda, Paul Kagame bakutana na président Félix, chose qui a été faite pas à Doha et ce qui a été fait à Doha pas na Luanda, ba troupe rwandaise ebima. Accord ya Nairobi, ba rebelle nyonso bakende na cantonnement. Sikoyo ba groupe rebelle, ba troupe rebelle eza kaka M23 na AFC. Ba troupe rebelle oyo eza na Est bazokende na Doha te, mpo na nini? Violation ya résolution ya 2773, esika mondele akobaluka mpo eza piège oyo basalaki président de la République. Peuple congolais, totelema, tobundela mboka. Nous sommes agressés par les Rwandais, mais Anthony Kinzo, rwandais tout dirkaba président, chef ya JR Gabi, rwandais tuti na bureau. ya Madame Denise Nyakeru, vice-présidente de la République, Ruberwa, Rwandais Tutsi. Non. Nous ne pouvons pas accepter tout ce que le président nous rencontre. Le président nous avait dit akosala eloko alobi te, akondima te, mais siko bazokutana. Monsieur le président, quelle contradiction! Président na premier mandat akendaki na Poto, alobi Banyamulenge baa bandeko na biso te. Ya localité Mulenge na Sud Kivu, localité Mulenge. Les Rwandais Tutsi immigrés bavanda wana. Na 76, papa ya Alexis Gizaro, Alexandre Gizaro, a créé, a inventé tribu Banyamulenge. Ce sont des Rwandais Tutsi. Monsieur le président alobelaki biso ke baza Banyamulenge, ba bandeko na biso. Na sali wana bato bamimiraki, baboyi, toyebi histoire. Joseph Kabila, partenaire fiable et stratégie na yo, biso nga na boyaki yango. Paul Kagame, partenaire, nga na boyaki yango. Lelo brassage, mixage, na boyaki yango. Tolanda Honore Ngwanda. Les Banyamulenge, mesdames, messieurs, c'est une tribu qui n'existe nulle part au monde. The Ni au Zaïre, ni au Rwanda, ni au Burundi. The Banyamulenge is not a tribe which exists in Zaire. This tribe doesn't exist anywhere in Zaire. Ce n'est pas une thèse politique. Ici, nous voudrions vous renvoyer aux études des meilleurs ethnologues, les meilleurs historiens, les meilleurs philosophes qui ont mené des études sur les tribus de cette région du Zaïre et du Rwanda. This is not a political study, but is something which exists is from the ethnological studies. Ethnological studies which gives the this, Par les meilleurs ethnologues, which les meilleurs historiens, les meilleurs philosophes qui ont étudié les tribus de cette région. This study has been done by a special philosopher, very special ethnologue, which gave the right thesis on this situation of Banyamulenge. Je peux vous citer les quelques meilleurs spécialistes qui ont mené des études sur cette région. I can here tell you some special specialists who made some studies on this issue. Vous connaissez Monsieur Muller? You know Mr. Muller? Olga Bonn? Olga Bonn? Monsieur Vansina, le meilleur ethnologue de la région? Mister Vansina, Vansina. Vansina, the best ethnologue of the area. Mason. Mason. Monsieur Van Bulk. Mister Van Bulk. Klein. Klein. Kajika. Kajika. Et je citerai même le philosophe ethnologue Alexis Kagame. I can even speak about Alex with Paul Kagame. Mais celui-là a fait des études et nulle part dans ses études il ne parle d'une tribu Banyamulenge. And this one did his studies and nowhere in his studies he talking about Banyamulenge. Et vous pouvez voir même les écrits de l'administration coloniale belge et allemande qui ont colonisé ce pays à l'époque. Nulle part vous trouverez aussi l'appellation d'une tribu Banyamulenge. You can even Peuple congolais, bolandi bino moko. Naza analyste politique et chercheur. Banyamulenge sont des Rwandais Tutsi immigrés. Bavandaki na localité Mulenge na Sud Kivu. Monsieur le Président, nga na yebi histoire, fils d'un politicien, neveu d'un politicien. Oyo kulutu Honore Ngwanda alobi eza ya solo. Mais na Rwanda, ti Yesu akozonga, il y aura jamais un ministre congolais comme Alexis Gizaro. Abala cousine na yo, aza assistante na présidence, mama Mapasa. Non, te, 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 tokochange histoire te. Peuple ayebi histoire na ye te, ezali regrettable. Les Banyamulenge sont des Rwandais Tutsi. Soki ye Kagame alobi bandeko na ye bazobundisa bango na Congo, je vais vous donner un exemple, peuple congolais. Na RDC toza na Bakongo, mais na Congo Braza Bakongo bazali, babengi bango Balari. Toza na Bateke na RDC, na Brazzaville mpe na Gabon. Na RDC toza na Bakongo, baza mpe na Angola, babengi bango Bazombo. Mais sikoyo Banyamulenge na Rwanda babenga bango banani? Kinyarwanda eza langue ya Banilotique rwandais Tutsi. Toloba bango, faut toyebisa peuple vérité. Je vais vous balancer une image encore. Oh, c'est vraiment regrettable. Botala makambo oyo. Nous occupons ces collines-là. Les jeunes qui sont ici, prenez courage. Allez dire au revoir à vos femmes et à vos mères. Puis nous allons partir. Allons-y vraiment. Allons-y. Les voies sont libres maintenant. Il y a ceux qui sont à Kamanyola et dans les collines de Rurambo. Ah, pourquoi vous restez ici? Les jeunes filles, venez, nous allons partir. Ces vieux, nous leur accordons 3 semaines pour se préparer et acheter de bons bâtons. Vous allez nous rejoindre, mais nous devons partir. Et nous devons partir maintenant, aujourd'hui même et le plus rapidement possible. Nous avons occupé Goma. Êtes-vous au courant? Nous avons occupé Bukavu. Êtes-vous au courant? Savez-vous que Uvira est dans une situation incertaine? Nous allons partir ici. Oh, bazolanda Nanga, ce sont des naïfs. Na basoife d'argent, bokufa lokola Laurent Désiré Kabila et les autres. Nanga, c'est un marionnette. Balobi yango boyoki na français, alobi na Kinyarwanda. Tokende ko occuper. Et qu'est-ce que le ministre a dit? Le vice-ministre, qu'est-ce que le ministre nous a dit? Ah, bolandi ndenge bayo bakende 3 semaines sekoki. Natanga maloba ya ministre, maloba na ngai te. Eza mawa. Congo eza ya biso nyonso, eza ya bino moko te. Bakosa bino te. Congo eza ya biso nyonso. Le Rwanda intensifie l'installation de ses populations dans les zones occupées. Moto alobi yango, vice-ministre, vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur. Entends, le Rwanda intensifie l'installation de ses populations dans les zones occupées. Le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Jacquemain Shabani, a donné un communiqué, fait le point sur l'évolution de la situation sécuritaire dans l'Est de la République démocratique du Congo, Shabani. Et à ce jour, elle est marquée par plusieurs assassinats, actes de violence des droits fondamentaux des Autochtones dans ces zones. 73 cas d'assassinat, exécution sommaire, 112 cas de torture corporelle, plusieurs disparus ainsi que des cas de viol et de recrutement des forces de jeunes parmi eux les enfants dans la période allant du 17 au 27 mars, a-t-il noté. En outre, le Rwanda, déterminé à amputer une partie de son territoire à la RDC, se distingue dans les actes d'épuration ethnique avec l'installation de centaines de familles rwandaises dans les zones sous occupation, précisément dans les chefferies de Baoundé, Bachili en territoire de Masisi, les chefferies de Bouisha et Bouintou en territoire de Rutshuru, dans la chefferie de Bukumu en territoire de Nyirangongo, a Spécifier Jacquemain Shabani. Ndeko nanga, balkanisation esesalami ti. Barwandais bakoti na bamboka na tangi bavandi. Yo sikoyo kosoutenir Nanga marionnette après bakoboma ye nde baboma Laurent Désiré Kabila. Debout Congolais, sauvons le Congo. Malheur ya Congo eza mibale, arrivé ya Afden, malheur ya Congo, pacte président asala na Joseph Denis azalaki ya kati, yango aza vice-président ya République officieusement. Jacquemain Shabani barwandais bakoti na mboka bavandi na babisiko na bachefferie oyo nayebisi bino yo ovandi kaka Kongo eza ya biso moko, eza ya biso nyonso. Totelema tobundela mboka, totelema tobundela mboka, totelema tobundela nganzi ya danger, nganzi ya danger, nana nganzi ya danger, nganzi ya danger. Joseph Kabila okozonga te. Ce que tu as fait avec pacte osala na Félix na Madame Denise Nyakewe, ça n'engage que vous trois, pas le peuple. Basakanaka na peuple te. Président, je vous aime dans le bien, dans le bon, pas dans le mal. Je suis un prophète surnaturel. Osali malamu, courage oza nango, oboyi brassage, oboyi mixage, oboyi partage ya pouvoir ndenge na balance na video awa ya mais soki ondimi yango le 9, je serai la première personne ya koyebisa peuple to récupérer pouvoir mpo biso moto apesaki yo. Oui, peuple congolais, telema, partage video yo. Balkanisation ebandi na kosalama. Rutshuru, Bunagana bazokɔta par Uganda na barwandais bakoti bavandi. Moto alobi yango ngai te, vice premier ministre, ministre de l'Intérieur. Eza mawa. Debout Congolais, sauvons le Congo. Na culture oye na société, basociété ebele boyokana eza te. Tokóma na bafoyer, na bafoyer ndenge moko, papa na mama dialogue eza te. Ekóma lobi mwana abimi fase, akimi ndako, mwana akomi na balabala, mwana akomolala na wenze. Mpo nini dialogue eza te na bafoyer? Omoni lelo mindele basanganaki, basali euro, mbongo ekomi makasi mpo na dialogue. Dialogue nde esali dollar lelo ezala makasi, dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi. Yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso. Dans tout ça, dialogue eza unitaire. Cha chikicha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tosaboni biso nyonso na Congo dialogue. Sérieux te.